bapangi ya munu bandeko na ngai benu yamba bambote mepesa benu na dizina ya mvulusi na betu Yesu Kristo. boyamba bambote na komba mokonzi mobikisi na biso Yesu Kristo. Amen. Amen. Betu ketanga masonukwa. Tokotanga makomi. Il faut betu vutusa bana nzambi na Bible. Esenye tozongisa bana nzambe na Biblia. Nini Bible metube? Biblia elobi nini? Betu sambela. Tobondela. Nzambi ya moyo kena mazulu. Nzambe na bomo zali na likolo. Ngeke nzambe na beto. Wali nzambe na biso. Ngeke bika na nzambe na beto. Ogotika la nzambe na biso. Yena ngetu baka yake dika. Oyo lobaki ezali solo. Mutu lene katsa ya wendi keleve. Moto kwa iko longola yango azali te. Diambu melomba nange. Likama na sengi na yo. Tanina betu bana nange. Ete batele biso bana na yo. Ngetu baka deja. Yo lobaki kala. Ngeke sala bika betu ve. Eto tika biso te. Na ba circonstance nyonso. Na makambo nyonso. Na ba pasi nyonso. Na ba pasi nyonso. Tanina betu. Batela biso. Ngeyo nde nzambi na betu. Yonde nzambe na biso. Betu kena nzambi yankaka ve. Tolina nzambe mususu. Seigneur Jésus Christ. Ko Yesu Kristo. Ngeyo nde nzambe na betu. Yonde nzambe na biso. Tanina betu. Batela biso. Na dizina Yesu Kristo. Na kombo Yesu Kristo. Amen. Amen. Ba mambo kaniyeke no kulonguso. Makambo soki zali koteyama. C'est vrai bapangi. Ya solo bandeko. Ba milongi kene kulonga. Batei bali koteya. Yake facile hein. Ezali pete. Na kutuba amen. Na kolobete ezala bongo. Yambo ya amen. Likambo ezala bongo. Nzambi tubaka. Nzamba lobaki. Ngeke kufua. Yoko kufa. Amen. Olobete ezala bongo. Fuilu tete. Kufela nano hein. Mutu ina ngeke mona kake yandi ke mutu ya valeur me simba nge. Moto yo mona kite zali moto na talo simba kayo. Yani me kufua. Akufi. Ale tuba. Nde loba. Amen. Teza la bongo. Nakuwa. Nakoyoka. Yake problème ve. Ezala likambo te. Me kana diambo ngome kumina nge. Kasoki likambo ngo ikomeli yo. Boso wakafuwa ngambo. Nde bongo kokweya kambaki wana. Bekufula. Baba ndiko ningisa oko la muka. Ngeme zimba nange. Obosa ina yo. Kenge tubaka amen. Ete yo si olobana no ete ezala bongo. Betu bekuma na temps monsi. Tokumi na tango moko. Soyons prudents. Tozala ngele. Obika kinzambe nange. Kotika bonzambe na oti. Parce que Bible metadi sa beto. Oto Biblia elobi na biso. Na 2 Timothée. Na ba Timothée ya mibale. Bible metadi sa beto. Biblia elobi na biso. Na 2 Timothée. Na ba Timothée ya mibale. Chapitre 3. Mokapra misatu. Verset 1er. Nzela yambo. Sache que dans les derniers jours il y aura des temps difficiles. Yebete na mikolo na suka tango ekozala ya pasi. Abeno nzambu utuba bandeko nzamba loba ibongo tuba amen yo lobe tezala bongo OK malamu le temps est difficile tango ezali ya passe continue kutuba amen ka kobo ko lobe tezala bongo ya ine mukendi imina yango nanga ndimelaka ke Yesu kenza ete Yesu azali nzambe ke Bible ete Biblia buku yankaka kele ezali na buku musutu yina ke comparable à la Bible o ekokani na Biblia parce que la Bible nous parle que de Dieu pamba te Biblia ezali ko lobela biso kana tina na nzambe mamo matulembo moni mainyo sozali ko mono yo loza mesu na Bible yo bwaka misu na Biblia tala mbikudulu tala lisakoli ngeke mona yao okomona yango ngeke mona ke yamekokisama okomona ete yango ekokisami Paul vingila ka yao ete bapalo bazelaki yango sa ba mona yao ete bamona yango metiba kufuaka kasi kino bango bakufaki bamona ka yao batikala komona yango te babisadi nyonso meluta basali nyonso baleki bavingila ka yao bazelaki yango ba Martin Luther bavingila ka yao Martin Luther bazelaki yango mais kasi basala ka mona yao batikala komona yango te John Wesley bavingila ka yao John Wesley bazelaki yango basala ka mona yao batikala komona yango te mais na bubu yai sika lelo ngeyu na mu yo na ngai betkene komona yao tozali komona yango yina betu vaneka tubela amen o tozali kolobela ke ezala bongo yina Paul tubeka amen o Paul alobaki te ezala bongo bubu ya betkene komona yao lelo tozali komona yango nzambi metuba place nzamba lobi boye zaba ke na bilumbu ya chuka yebete na mikolo
mikolo na suka Yahweh beti mezabre que nous allons vers la fin. yango na toyebeli te tozali kokende pene na Il y suka a des temps difficiles. ezali na batango ya pasi Singe mutu banda toba. soki yo moto bande oloba Difficulté me kota. pasi En ekoti tout cas partout difficulté me bisika kota. nyonso pasi ekoti Na transport difficulté me kota. na kotambola mpenza pasi ekoti Na bisalu nyonso. na misala nyonso Même na ba compagnie ezala na difficulté me bakompani kota. pasi ekoti Na kutwadisa difficulté na me kota. kokamba pasi ekoti Même na bilanga ezala na difficulté me bilanga kota. kokoso ekoti Bapang. bandeko Sache que dans les derniers jours, yebete na mikolo na il y suka aura des temps difficiles. batango ekozala ya pasi Ba mambo ke voient na bilumbu ya chuka. makambo ekozala na mikolo na suka Biawe ya Bible metu. yango biblia Car elobi les hommes seront pamba égoïstes. te bato bakozala bapimi Puis la bouille mi bweka njaya. kopima So ekomi mutu na bali mokili mukambi. ti moto azoloba na Mukana yo kima ve. ete ngai naza na eloko te Vuna kwani. azali kokosa na Anime ye yimi nange. apimeli yo nde Ami de l'argent. ete lokoso ya Ah, mbongo surtout kuna. koleka kuna Surtout kuna. koleka kuna Mais c'est grave. pasi C'est grave. somo Babima na ya choni betkeni kumona. makambo ya soni tozali komona C'est grave. somo Mwana nzambe. mona na nzambe Ngeme kalonga ndi diambo soki ya nzambe. oteye liloba na nzambe Yani meka simba yawu. soki asimbi yango C'est fini. esili Yani kesala zimba kana yawu ve. akotikelaka kobosana yango Yani lisusu kesala te bika yawu ve. akosundola yango mpe te Écoutez mon frère. yokanga ndeko na Peu ngai importe yiki niveau église mekuma. atako ndenge nini esika lingomba yango ekomi mulenda obligé na bana nzambe kuza pesa dini. ngala koyei kotinda bana nzambe na makasi ete boyei kopesa bamoko na zomi na makabo Mukelongaka yawu. nga nateyaka yango Yake na Bible. eza na kati na bibilia Bunkwende kunjo nzambe. ntango ozokende ndako ya nzambe Kadi kwenda moko na kokende moko. maboko pamba te E na badime. mpe na bamoko na zomi Nzambe metuba. nzambe alobi Pesa munu. pesa ngai Kana musako muna ngeve. soki ngai nakopambola yo Kamba te muke sako muna ngeve. soki ngai nakopambola yo te Toi tu dois d'abord donner. yo esengelaki nde nopesa Après nzambe ke sako nde muna. nsima nzambe akopambola yo Ngeve ti pesa luzingu na yo nge. esengelaki opesa bomoi na Na yo nzambe. epai na Sangu nzambe nzambe na tour na di pesa nge Saint oti Esprit. nzambe mbala na ye apesa molimo mosantu Ce n'est pas que kwenda bika makondo na injo ya pasteur. ezali te te okende otika makemba na ndako ya Kwenda bika paster saki ya fufu na injo okende ya otika pasteur. saki ya fufu epai ya Ale paster mena wale kusambilinga na église. ntango azali kobondela Bon. batile no na lingomba Ndeko mwasi. opangia nketu Na pesa yo molimo mumepesa musantu. nge peve santu Ngepoka vuna dumuka. yo mpe ozokosa kopumbapumbwa Yahweh. yango te Yahweh. yango Le te Saint-Esprit. molimo mosantu Yake cadeau ve ya mutu. ezali kado te moto azali kopesa Mais Kasi. c'est le problème de Dieu ezali lui-même. likambo na nzambe ye moko Yandi mosi nzambe ke pesaka. ye moko nzambe nde apesaka Menge muchako fufu era bika unjo kasi pasteur. yo natili na saki ya fufu kende otika na ndako ya paster Un vendredi. mokolo na mitano Bien samedi. to mokolo na samedi Dimanche. to na yenga Mekana ngeni mepesa nge Saint-Esprit. alaki yo mpe apesi yo molimo mosantu Montrez-moi dans toute la Bible. talisanga na kati na bibilia nyonso Quel est ce serviteur-là? mosali nini yo wana Yina pesa ka Saint-Esprit na Oh. na mundibi. oyo apesa molimo mosantu na mondimi Jamais. eza te Là c'est Dieu lui-même. wana ezali nzambe ye moko Bapangi. bandeko L'amour de l'argent. lokoso na mosolo Mbongo. mbongo Yake musise mosi ya musielu. ezali mosisa moko ya mabe Ya musielu. ya mosielu Que tu dis ah unika lukamba mbongo je ndusa. yango nalobaka na bino ete bozosala mbongo na bino Bien vrai. ya solo Yandi mwana nzambe. ye mwana nzambe Yina zaba Kristo. oyo ayebi kristo Yina zaba oyo parole de ayebi Dieu. liloba na nzambe Yani mukwenda kuika ke kwenda pesa offrande kwenda pesa ye dini. nde nakende otindi na makasi te kende opesa Non. moko na zomi na mabonza Non, te non, non, non. te Non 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 non. te Jusqu'au bout je vais suivre Jésus. kino na suka na kolanda yesu Dans les bons comme dans les mauvais na jours. mikolo malamu mpe ya mabe Karange me pesa. soki opesi Yake bénédiction nange. eza lipamboli na C'est yo Dieu qui te bénit. ezali nzambe nde akopambola yo Yake mayangi da muntu kupe ke pesa ka ya luta da muntu ke zwa. ezali esengo na moto apesi koleka oyo azali koyamba Yake refe kutudira ba propagande. ezali te kokende osakola soki ba- ndenge nini Non. te Ce n'est pas ça.
eza bongo te. Prêchons la parole de Dieu. Toteya liloba na Nzambe. Bato bapesa bomoi na Kristo. Bato bapesa bomoi na bango epai na Kristo. Bato batambudila Yesu Kristo. Bato bandimela Yesu Kristo. Bubu yaye. Kasi lelo Ami de l'argent. bakomi baninga ya mbongo. Kada mwa bouchon kaka fiote mekuma. Soki bakangi mo moke. Allez. Mambo mbongo mebi. Makambo mbongo ebimi. Frère. Ndeko. Dieu, Jésus nous a dit. Yesu alobaki na biso boye. Allez partout au monde. Bokende bipai nyusu na mokili. Prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira à la bonne nouvelle, non pas à l'argent, à la bonne nouvelle. Dans la moment tout bien, mbongo, il faut y avoir. Ça montre que ça le nzambe ya kwenda. Mais ya ikani kokota na ba MP3 kasi oyo komi botia na ba MP3 na batiko cash debet kana kusadira beti mos wana tuzoko misaila musala na biso moko misolo ezali wana l'œuvre de Dieu ezali pona mosala nzambe moi qui vous parle ngande nazoloba na bino jamais vous me considérez que l'argent de la dîme des offrandes comme étant mon argent mbala moko te natika kotelela ba moko na zomi na makabo lokola mbongo na ngai moko te non te mais c'est l'argent de Dieu que moi je gère. Le patron viendra un jour pour me poser la question. Nini ngesadreka mbongo yo salaki nini mpona mbongo wana tumekuwa na bilanga motoke na bilanga na motoki na mwini na motoki na se moi makasi alimebuka mosa kasaka abuki mo pondu na ye ilandi kunaka na pasi oya alona na pasi yali mekwenda teka akeiko teka yali mekato la dime alongoli moko na zomi na ye alongoli mabonza na ye pesa ngeyo aya ko pesa yo me voinde dans un bureau climatisé yo fandi no na bureau moko malili alo menengeke ni kusekeni na yawo ndo zo sakana na mbongo wana na fasonge zoni na ndenge yo lingi wana kana mutu me pesa ve soki moto pesi te yo pesi na note ngenge pesa te ve est-ce que c'est ton problème c'est li kambo na yo lâche la parole de Dieu liloba na Nzambe mutu andi tumama na ndinga moto atosa liloba na Nzambe yawi na de Timothée yango wana ba Timothée mibale les hommes seront des fanfarons de hautaine batu bakozala lolendo mutu na mutu moto na moto yani kadi kokimona ke mutu belutisa azali komimona ete ya leki batu nyonso yani kadi kutuba mingi lokola zoloba mingi il pense que yani mutu belutisa azokarese ete yende aleki bien aimé balingami si tu es par exemple pasteur ozali ndakisa mokengeli tu es pasteur ozali mokengeli bapesa ngeki pasteur bapesa ki mokengeli na wana kaka na nge na koko na yo parce que ni voandeka pasteur pote ye azali nano pasteur Dieu ne connaît même pas ça Nzambe yebi yango kutu te mais ngeke ni kuteya batu kasi yo zoteya batu mundimi yina ke kuna mondimi azali kuna yani kana saint esprit ye azali molimo mosanto nge pasteur yo pasteur ngeke na saint esprit ve mosanto te Nzambe kayinika meso soki akitisi elongi na ye na lingomba na yo yani kana kumona mundimi azali komona kaka nde mondimi yani kumona nge pasteur azali komona mokengeli te ne soyez pas fanfaron kozala moto lolendo te na maloba makasi muketata na beno ngana litata na bino ngana litata na bino kan yo botanga mbuta tango nini momentu avec ba négliger na lobi te te bamona biso pamba soki moto abengi papa na signe respect ne ezali pona limemia ce n'est pas bien ce n'est pas mauvais ezali ngoma bete mais kasi kutule ya ouvert kokomisa yango te un titre yale kola mpipo mais comme dans l'église na kati na lingomba je suis ton père na litata na yo mutu vulusa ngande na bikisa yo mutu mepesa ke saint ngande na pesi yo molimo mosanto la nangeyo na yandi vuzira na mfer na yo na ye mutu ngo yo pesa molimo mosanto bokeneli felo longo parce que Jésus qui dit que kisalo ve wana Yesu ali suna mosala te Jésus qui dit que na kisalo na église azali suna mosala te na lingomba wana comme nde yo nous allons y arriver tokokoma kuna mes frères et sœurs bande komi bali pe basi les gens seront hautains batu bakozala na lolendo yandi monana kaka amonana place nyonso likele esika nyonso ye yandi waka na kaka bayoka ye kaka zipa oh bandeko betu benanguka trop totombomi mingi Jésus mebikene na yiti Yesu atikali na se betu benanguka trop totombomi mingi babima yina Jésus kene kusala babiloko Yesu azali kosala na bana Nzambe nyonso kene kubima ndire nge mutu besala ya azali komona lokola yo nde ozosala yango mais yani vanda kabuta ve kasi azali kobota te j'ai prié le Seigneur ngana bondelaki nkolo il a des enfants yesika komi na bana yango topesi bana wana est-ce que c'est un problème d'homme ezali kambo na moto là c'est pas un problème wana ezali kambo na moto te c'est Dieu qui donne ezali Nzambe nde azali kopesa
Soyons humbles. Soyons humbles. Ne soyons pas des blasphémateurs. Des ingrats. Vraiment. Remerciez Dieu. Ce n'est pas un problème d'homme. C'est le problème de Dieu. Na Luc chapitre 1er. Luc chapitre 1er. Yake mukapo ina baga no pesa wetu disoria kubutuka ya Jésus. Bavwanda kalongisaka yao na église. Batu nyonso vandeka kuwa. Ba sacrificateur vandeka sakolaka yao. Ke nzambi tubaka na Isaïe. Mumemeka batu. Samba bavulusa bapange na batu. Me bakoka kave. Esaïe. Zabisa peuple. Que je viens moi-même. Yake na Esaïe. Je viens moi-même. Ah. Esaïe me yituka. Je viens moi-même. Ah, maintenant mutindu ina mukelongi sila. Na mutinu ngeke pesi la kabunu ndinga nzambe. Wa mutinu ngeke kuzi. Parce que Dieu est esprit. Maintenant comment wa mutinu ngeke wande. Pesa mutete basinya. Samu muzaba. Kamuna basinya. Alors yake yandi. Yandi Seigneur mekuzi. Yandi nzambe mekuzi. Yandi Jehovah mekuzi. Wa mutinu muke zabila. Ok. Malamu. Na Isaïe 7. Na Isaïe makabona sambo. Jambe mezabisa Isaïe. Zamba lobina Isaïe. Une vierge concevra. Moseka moko akobota akozazemi. Mwana mosi yanketo. Mwana moko mwasi. Ke kwela ve. O akobala te. Inazaba bakala ve. O ebi mobali te. Yandi ke baka bwemba. Akozwazemi. Sanke yandi kwenda na baka. Kozange te yakutana na mobali. Esaïe kene kusoni. Esaïe zaliko koma. Esaïe kene kuwa. Esaïe zoyoka. Mwana yanketo. Mwana mwasi. Yandi ke baka bwemba. Akozwazemi. Mais sanke ni kwenda na baka. Kozange te yakutana na mobali. Yake diambo moso mesa alaba tete. Ezali likambono ne salimati. Prina muke kwise. Ndenge wana ndenge koyela. Yandi ke buta mwana ya baka. Akoko bota mwana mobali. Mwana yina. Mwana wana. Benu ke pesa ni kumbo Emmanuel. Boko pesa ikombo Emmanuel. Yazo na tuba. Ilingo loba. Nzambi weka yena. Nzambe akome longo na bino. Yandi na mekitira bel. Ye wana kiteli bino. Alors kuyonzuka ya mwana yina. Sikako kola ya mwana wana. Bambevu keniaka. Babeli bako beluka. Kuyonzuka ya mwana yina. Kola ya mwana wana. Bapofo besuke zibu. Bakufi misu bako mona. Bayi kufa makutu bake kuwa. Oba yoka kate bako yoka. Bayi neke tuba kafe bake tuba. Oba no bakate bako loba. Bate kufu wake futu. Kufi bako sekwa. Ya babima nikesa. Yangwana makambo bako sana. Ameka mona babima yina. Sikiwa moni makambo wana. Unabaza bake. Deba yebeti. Le Jehovah. Bete yawe. Yandi le mekume na bango. Yewana akome longo na bango. Le Messie. Messia. Yandi le mekuze na bango. Yewana akome longo na bango. Esaïe. Leden manso kuwa prina. Tengasila yoka bongo. Yani me kwenda na église. Akeina lo sambo. Yani me banda zabi sa peuple. Akena temple banda lobana libota. Ainsi dit le Seigneur. Boye lobi Yahweh. Yake muve. Ezali ngaiti. Yake nzambe. Ezali nzambe. Ça ce n'est pas un problème d'homme. Ezali likambo na motote. C'est un problème de Dieu. Ezali likambo na nzambe. Tala nzambe mambo de metu. Tala nzambe maya lobi. Tango Adam kubwaki na lisumu. Tango Adam akweki na lisumu. En tout cas, lisumu ne ya demereke. Lisumu na umeleki. Banyonske kufuaka. Batunusu bakufa. Bakena kwenda na prison. Bazaliko kenina boloko. Maintenant il va venir lui-même. Azaliko ya yemoko. Lui-même. Yemoko. Samu yandi délivrer batu. Kwete ako kobikisa batu. Yandi kuza kangola yandi zibula batu. Kangola batu na basinga masumu. Donc bad mutu ina maison na nandi. Moto alingi na ye. Yandi voanda délivrer. Eti akangola ma. Eh ben. Wana. Kango ngo yauya. Kango ngo ende yangoyo. Benu zaba diambo ya. Boye balikambo. Yandi ke
kwizila yakoya na nzira ya mwana nketo na nzela mwana mwasi mwana nketo na zaba bakala mwana mwasi ayebi mobali te bandeko l'air Esaïe to baka tango Isaya alobaki bongo mais bana baketi vwandaka mingi bana basi balaki ebele bavwandaka ba vierge balaki baseka bayankaka bamosusu almetiwa muke kuela ve alobeti ngai nakobala te muke kuela ve nakobala te ifo munu mubuta yangu esengelaki ngai nabota ye antuka muke kuela ve ngai nakobala na ngai te bayankaka bamosusu mukuma 30 ans akomi na mibu 35 ans tuku misatu na mitano me fatigué alembi na ye yani kana kuza alembi azoya na ye te c'est kobala na ngai pas un problème d'homme eza likambo na moto te c'est un problème de Dieu ezali likambo na nzambe ye moko yandu ukaponi ye nde aponaka ketala diambo ngo yina mutu baka tala likambo nalobaki boye ekokisema na plan ekokokisema na boye c'est pas un problème eza d'homme likambo na moto te pangi ya mundu ndeko na ngai betu bika kwenda kutureka kuzabisaka ba kwenda vunaka ba totiko kendo kosaka bato ke betu mumu tubesala plan ete ngai nde nasali boye ngeyo ve yo te wasikebe bakela ba matériel ngeme sadila miracle tozuli bisaleli ya kosalela bikama wana c'est un problème de Dieu eza likambo na nzambe kana mutu beniaka soki moto abeluki ngeve beniaka ezali yo te moto abelusi ye c'est Dieu ezali nzambe lui a guéri abelusi ye nde ya kundima na nzela ya kondima na ye c'est pourquoi Jésus avait dit mpo na yango yesu alobaki ta foi t'a guéri kondima na yo ebelusi yo voyez mes frères omoi bandeko na totokende oluka lokumu ya pamba kabetkeni kusadira nzambi tozali kosalela nzambe nzambi kebikada nzambe akotikala nzambe betkeni kulonga nzambi tozali koteya nzambe wana bali mibale te ezali te te langi nyonso elangi poso ya nzoto eke yake na nzambi ezali na nzambe bayindo bali na nzambe na bango babendele bali na nzambe na bango ete asiatiki baza na nzambe na bango te ezali bongo te il est l'unique Dieu azali kaka nzambe moko qui a créé tout oyo akelaki nyonso il s'appelle azali kobengama le na kombo Seigneur Jésus-Christ kolo yesu kristo au-dessus de Jésus likolo na yesu il n'y a personne ezali na mosusu te moto azali te amwenge vwana révélation lokoto yo ozala na emoniseli na yo moko kana yake na ngeve soki ozali na emoniseli wana ozali kosala mosala ya mpunda wana ozali kosala mosala ya mpunda ndeko na ngai esaya bikolaki bato bakanisaki ete ete ezali ngai ngai nde nakobota ye po te ntango likambo ebimi yeba ete les femmes mariées basi ya mabala batiabi bango pembeni po te koya na nzela ya moseka siko baoyo bazali bana basi oyo bayeba na bango mibali ata mbala moko wana batieni mbala moko pembeni po te ye akoya na nzela ya moseka sika baoyo bazalaki baseka balaki ebele kasi bango nyonso moko na moko azalaki kondima na ye ete ngai nde nakobota ye bandeko tala mangomba lelo bazali koteya yesu kristo moko na moko na bino bazali kondima ete ngai nde nazali na solo koleka oyo wana po tozali koteya yesu naza na kati na solo koleka moninga wana kasi nakoyeba moto azali na solo nakoyeba moto azali na fièvre tia thermomètre eza likambo te thermomètre nde koloba na yo nakoyeba ete ndako ezali mpenza na aliment ezali na aliment eza likambo te zwa kaka niveau ata ya moke yo kende otia na mir akolakisa yo ete ndako eza kotengama to ezali aliment nakoyeba lingomba ete ezali ya kristo wana emekelo ezali bibilia yina kena kulongusu na oyo ezali koteya makuna yina nzambi tubaka na bi oyo nzambe alobaki na kati na bibilia eske yango kena kuaplike dans ton église ozosalela na lingomba na yo n'ajoutez rien kobakisa eloko te ne retranchez rien olongola pe eloko te ayachise ni yutu bongo momekano oyo otia na kati na lusambo wapi sika kena bibi ezali wapi na kati na bibilia. Vous pensez que les ajoutes c'est quoi? Bino bokanisi kobakisa makambo zali nini? Ya bima yina biko ndibengana ku négliger. Kaka makambo bino bozali komona pamba wa. Ya ko ndike nato mena life. Yango nde yekomema bino na lifelo. Tama lutona sazitisa. Tango kala bobanda bimekano na bino. Mbongo yina ke kwendeka wapi? Misolo na kendeka wapi yo?
benike tindeke na koli bino botia ngona koli botinda kweleka na nzambe ekendeke pa na nzambe to wa mutini benike sande to ndenge bosalela kayango c'est vrai malamu les dîmes moko na zombe autorisé par Dieu wana nzambe pesi yango nzela les offrandes mabonza autorisé par Dieu ezeli nzambe nde pesi yango nzela nzambe pe tubaka pe nzambe alobaki benu sadela ya uprai bosalela yango boye voyez mon frère, nous serons sévèrement jugés. C'est vrai. Nous n'avons plus de temps. Mettons vraiment en ordre nos vies. Mais moi, ce qu'a fait presque dans chaque avenue, vous trouverez des églises. Mais où se trouve l'église du Seigneur Jésus-Christ? Parce qu'il y a des Toubaka, Pierre, sur ce roc, je bâtirai mon église. L'église de Jésus-Christ, il n'y a que Mose, unique, que lui-même a bâti. Où est cette église? Et cette église-là, il a fait prêcher la Bible tout entière. Avoir la révélation du ciel. C'est vrai. C'est vrai. Mais le passé tu prêches. C'est vrai. Mais ce qu'il fait maintenant, est-ce que Dieu ne fait rien? Dieu, pourquoi ne pas prêcher ça aux gens? Quelle est la promesse d'aujourd'hui? Promesse nini nzambe ni pesa kanini ngo nzambe pesa samu na bubu bona lelo oyo Noé betumeza no toyebi Sodome na Gomorrhe toyebi temple Jérusalem temple ya Yerusalem ba koisenga toyebi c'est vrai eza solo bon aujourd'hui sika wa lelo nzambe zali ko sala nini nzambe kali ko préparer les âmes nzambe zali ko bongisa milimo na bato à travers ndingana na nzela liloba na ye parce que pambati yandi on a promettre un enlèvement de l'épouse. L'épouse de Jésus doit être enlevée. Bible metuba. Paul tubaka yao. Parmi vous. Ce n'est pas vous mourrez tous. C'est vrai. Même ils sont morts en Christ. Ils ressusciteront premièrement. Il y a qu'une Bible. Ça me cause à rejoindre. Bayina ke vanda vivant. Bayina ke vanda vivant. Vanda transformer na seconde. Et ensemble, les morts et les vivants partiront ensemble. Tina ville sainte. C'est ce que la Bible dit. Quand Moutoumé s'est présenté, et moi je suis Jésus-Christ, là c'était menteur. C'était menteur parce que il sera suspendu dans les airs. Un Thessaloniciens en parle. Ça sera comment? C'est la parole de Dieu. Mais avant l'enlèvement, il y aura des choses. Il y aura des choses. Dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Parce que le diable les a baffés. Mutumosi zaba kino lelo yani ke kuiza akoya comme un voleur. Akoya lokola moyibi.
parce que voleur qui peut annonce pote moyibi ya sakola tete na koya tango boyi na telle heure boza yiba lobi na tango boyi ngai na koya ko yiba yo comprenez mon frère bo sosele bande aujourd'hui ya wina mambo nzambe kena kusala lelo ya onde makambo nzambe mena bayina sikaba on bayina ndike kuza ba o ya koya ko zwa il faut préparer ngele ki abongisa bango c'est pourquoi il a envoyé un message on ngo atindaki sango moko aujourd'hui lelo oyo il a envoyé un message ya atindaki sango ya ndeke ko préparer l'épouse yango ndezeli ko bongisa mosi na libala l'épouse ya kana pleine préparation mosi na libala zali na kate ko mi bongisa à partir du message banda na sango yo à partir de la Bible banda na Biblia kuna bekeni ko monina ba promesse nyonso ni pesa kati zoli ko mona bilaka nyonso ya pesa ki bapangi bandeko Jésus kezona ku Yesu alingi ya na ba mambo bekeni ko mona na makambo zoli ko mona ya uyandi tubaka yango ya lobaki benke mona bima plan ete bokomona makambo ko bokomona bitumba bipai na bipai bat ko sosa mbongo bokomona bat ko luka misolo voyez un peu ce que ça fait moni yo izali ko salima moi mouvement ya fioti kwa kama ko ninga na mokekaka bat me kuma donc ndinga njambi comme na manima l'argent comme ici mais comme makambo misolo l'argent misolo bosi mbongo bosi mbongo mbongo bosi mbongo mbongo bapange bandeko na ngai tala prêchons la parole de Dieu tuteli lo banzambe batu babika masumu batu batika masumu batu batambudila Yesu Kristo batu bandimela Yesu Kristo il est le seul vrai Dieu azali kaka yemo konzambe solo bakezole tatu bazali mibale misato te il kena meluta yandi ndikele aleki azali te ngekuntambu Yesu ko ndimeli ebe koda baka bateme en son nom wana okinozo libatisi na kombo na ye baka ve bateme ya babe fabriquer na ba église libatisi te oyo babongisi na mangomba non le ko la betu mesala dibundu la betu to sali lingomba na biso betu sala règlement d'ordre intérieur sala mibeko na biso lingomba betu sala ceci cela sala boye non la Bible a tout dit Biblia si aloba nyonso soyez conforme à la Bible yo zala ko kana Biblia konso diambo ndenge sala likamono soko sala posez un peu la question à la Bible o mituna nini motuna na Biblia nani sala ka tete diambo ngoya nani se sala nani likambo yo ya beteni kusala o zali ko sala sikawa ya ko mona na mingi zali ko mona na mingi mwendre diambo soki mo likambo ke bana ya nzambe meko na difficulté nzambe bakomi na kokoso kwenda kuiza mbazi benu nata lobi bomema ba 500 kwenda kuiza mbazi benu nata ba 5000 kwenda kuiza okende boya lobi bande même kutu play ata kutu bongo yabe kuma choni mena et comme soni sikawa kuma choni et comme soni prêchons la parole de Dieu lilo banzambe la parole lilo banzambe alike pesa ntima ya mbote et ko pesa motema malamu na bana nzambe samba supporter l'œuvre de Dieu bango sunga mosala na nzambe va supporter les serviteurs de Dieu basali na nzambe par leur dîme na nzela moko na zomi na bango na nzela mabonza na bango mais ne faites pas ça de force kosala yango na makasi te yake mbote eza malamu te bapangi bandeko betu ke bana ya nzambe tozali bana na nzambe lisolo monse bukuwaka lisolo moko nayokaki un chef coutumier ete mokonzi moko boye ya bokoko to ya mboka moko boye un chef là azalaki mokonzi moko reconnu na bato nyonso ayebanaki na bato nyonso ande kuelaka abalaki ande mebuta aboti bana nande bameyonjuka bana naye bakoli bamekoma bambuta bakomi mpe babikolo maintenant sikawa un jour mokolo moko biama kubwa na inja na bwala na likambo moko eko kwe na mboka na ye comme trouble bitumba lokola bitumba moko boye ko wela na bayankaka de bamosusu bayankaka kufuaka bamosusu bakufaki bayankaka bamosusu bamekanga ba ukikole bakangi bango na boumbu bamekwenda na esclavage bakei na boumbu na bwala ya batu ina kuza déranger na mboka ya batu na baye kobundisa bango parmi bayina kwenda na katika na batu bakendeki na boumbu yina na bakendeki na boumbu landa bie panga mu landa malamu ndeko na parmi batu na kwenda na boumbu kati na batu bakendeki na boumbu mwana ya roi yina ya chef na coutumier ezalaki na mwana ya mokonzi moko boye yandi kwenda kape yepe akendeki na boumbu yina vwanda ka mfumu na bwana ezalaki mokonzi na mboka wana mwana nandi kasi mwana na ye bakanga kana yepe bakangaki bamenata ndiko bamemi na boumbu bamekwenda njila mosi tango bakendeki na batu nyonso na bakanga bakendeki elongo na batu nyonso bakangaki bamekwenda kuma na bwala kuna bakwenda bakei kokoma na mboko bamemaki bango bamepesa ba ubisalo bapesi bango misala
babandi kosala ndoda kusola kuna kendo kata matiti kuna na yandi mwana ya chef na yebe mwana mokonzi wana lero bagenda kusola tango bazokata matiti malgré pasi ke atako pasi wana minoko na mwana ngoyina pe na mwana wana mokonzi wana souffrir yepeza yeko yoka pasi mais yandi garde que dignité na yandi abatile ki kibomoto na ye en tant que mwana ya roi lokola mwana ya mokonzi mais yandi vanaka sala kasi yeza yeko sala chatu nzala pe bato bazali kolela yande nimevwanda vana afandi na enie très sérieux afandi penza na malonga nyoso kele pe nzala ezali mais ne se lamentait pas beaucoup kasi azali kolelela te obenu pesa wetu badie obenu pesa wetu badime obenu pesa wetu mokola zombi obenu pesa wetu mobonze obenu pesa wetu makabwe quelle veille yazali kosala bongo te afanda kinenie kana ba me pesa ba umadia siki ba pesa bilei yani pe na kudia yepe azolia na mutindo mo so batenu ndenge moko pe batinu so bazolia mais yandi na caractère différent azali kina izaleli ndenge mususu très différent ekesena kipenza pourquoi pona nini yani vuanda ka mwana ya roi pote azali ki mwana mokonzi yande kuwanda esika wapi auta nimekuja na buwumbu atako yena buwumbu kutoyo garde cette dignité là abatela ki penza lokumu na ye ba yena voneka sadi sababu ba obazali ko pesa bango misala pesa bango bisala obazali ko pesa bango misala bakana ko observer que mon sinamos bazali ko talaka bango moko na moko yandi ake fene ya oyo azali goigoy yandi akudia trop oyo azolia mingi yandi akudia trop oyo azolela mingi yandi akusamba kada trop oyo azolembelela mingi yandi oyo boye metango bemetala mwana yina ya roi batali mwana mokonzi wana roi ya coutume mwana ya mokonzi wana mboka moko il est calme azali kimia yandi ke vraiment différent des autres azali penza na bokeseni na ba mosusu très différent des autres keseni penza na ba mosusu ba mko zotala ba ko tala mais yandi ay mwana yayi kasi mwana est-ce que mwana ka passe parce que yo ne passe to yo ka passe est-ce que mwana ka chat parce que mwana yo ka nzala to yo ka nzala te mais il est différent des autres ya keseni na ba nyoso mosusu ba me banda surveiller ndio bandiko kengela yi nde ba makonda yuvusa ndio ba ko tuna yi mais nge mwana ya ko yo mwana yakana no wa mais comment toi tu ne te plains pas kasi ndenge yo zolelela te ngeke ne kutuba tuba ve yo zolobaloba te mutindo ba yoso yake ne kutuba ndenge ba onyoso musuba zolobaloba amen tuba oui alobi oui muna mukele ngai sika nazali c'est ma nature eza lolengi na ngai c'est ma position eza ndenge na ngai na parce que muke un enfant du roi nazali mwana mokonzi quel roi mokonzi nini yandi na kuvua pays na beli makwena nuanisa omoni mboko bokenda obundisa mtino yina mokonzi wana yandi tata yende tata na ngai yandi butaka yende abota ngai donc mumezingile na maboko nani ngala koli na maboko na ye yonjuka na maboko nani koli na maboko na ye je dois garder ma dignité ngile kina batila lokumu na ngai atako mukena bugumu ateko nazala bugumu mais je dois garder ma dignité esingile na batile lokumu na ngai en tant que enfant du roi lokola mwana mokonzi bametuba oui balobi ya solo c'est vrai ya solo betu memona tomoni parce que caractère na ngai kwete lolenge na yo ta nature ezali na yo yakene ku rendre témoignage ezali ko tatola tu es différent des autres keseni na ba mosusu bapangi na mundu bandeko na ngai beti oso tu biso nyonso souffrance ke pas ezali beti oso tu biso nyonso kanga ba place beti oso mekanga bisika biso nyonso tokangi oui parce que yake nsiku po tezali mobeko devo obéir esengeli kitotosa betu fetu vana obéissance esengeli kitotosa parce que bagani kusala yao pamba te bazali kosala yango ezali te na nko bazali kosala yango kasi c'est un moyen pour protéger ezali makoki po te poko kobatela protéger bato kobatela bato ezali kambo te metela bidilu sikawa bileli partout bipai nyonso meda bwilubu yayiko lelo mikolo dilu kiluti likini lembu wangu kolela o nazoyoka mingi koleka l'argent eza misolo l'argent misolo à la parole de Dieu. Mais si tu na liloba na Nzambe. Ba mwana Nzambe ntel. Mwana Nzambe kingandi fulani. Media kwandi ndinga Nzambe. Asi alena liloba na Nzambe. Comment? Parce que moma yayi. Ote tango to zali. Yake moma betke monika clair. Ezali tango to komona na poelele. Mwana Nzambe. Mwana Nzambe. Ngeke bikana na ndinga Nzambe. Tikala na liloba na Nzambe. Na mambo nyonso. Mwana Nzambe moto mesana kuwa avange kuwa ndinga Nzambe liboso yoko loba na Nzambe kwenda na église kende na lingomba maintenant l'air yawo kawa
Mais luluta simba maluta ambudi. Bo simba malamu maebo yambaki. Kadi zimbi sadminu kiaku. Ko bungisa kondima na yote. Sambila. Bondela. Tanga Bible. Tanga Biblia. Sambila. Bondela. Tanga Bible. Tanga Biblia. Parce que peu importe. Poite atako. Yeke mo pepe ke kuisa. Nini ngo koya. Ya ke munu feke katula yao. Zalinga tena kolongola yango. Je ne vous promets pas que munu mo ke katula yao. Ngala la kabino tete na kolongola yango. Ça ce n'est pas un problème d'homme. C'est un problème de Dieu. Notre problème, c'est de prier le Seigneur. Moi, je ne peux pas vous donner cette garantie. C'est un problème. C'est un problème de Dieu. Il y a quel problème? Il a créé le monde. Et il y a des abaka. Chaque étape que l'outil ça y est. Le prophète de notre temps. La brochure accepter la voie pourvue par Dieu. La voie au temps de la fin. Bandeko. Na paragraphe 213. Na molongo 213. Il a parlé de ce problème. Mais ça date de très longtemps. Na brochure a la voie à laquelle Dieu a pourvu pour la guérison. Na liti oyo nzelo nzamba bongisi pona kobeluka ya bato. Il y a que depuis 1954. Ezali Matthieu 1954. Na paragraphe 42. Na paragraphe 42. Il a parlé de ça. Alobeleki yango. Parce qu'il y a ainsi dit le Seigneur. Vérifions dans la Bible. Dieu en a parlé quelque part. C'est pour un tout bas. N'ajoutez rien. Ne retranchez rien. Vous n'avez pas ce droit-là d'ajouter ou bien de retrancher. Moi, il y a roi qui n'a pas na buumbu ya mokonzona okendeki na buumbu bakozeka baka yandi bayikozwaye bametuba balobi toi tu es digne yo obongi de diriger les autres ya kokamba banyoso mususu yandi lomba adiso lombaka yawe ye asengaki yango ti ki tango bomoni ngaboye eti lokolo memona mupidie naza boye muke mona ngaboye nzambe selaka mupidie ye ce n'est pas mauvais de témoigner yake imbive ko pese ki mais ba témoignage na beno mateto li na bino il y a un esprit ezana molimo derrière ce témoignage si malitato liwana samuzaba ezali pote yo yebana batu babwele bamubu batu bayako bakisema na lingomba na yo la popularité yango wana ko yebana vraiment yake diambu ya yimbi bande ko zali likambo moko mabe la popularité ete ko yebana trois choses que buisaka bisaka makambo misatu zali ko kwesa basali na nzambe la femme mwasi l'argent misolo et la popularité. Nako yebana. La femme. Mwasi. Ngeba toujours kumani mama bake. Soko zalaka tango nyoso simabasi. Apangi ya mungu. Bande ko nangai. Kukwenda tamu. Oko kene mosikati. Wele kulambe deka. Ako kwaisa yo. Rien à faire. Ezala soki nde nini. La femme. Mwasi. Yo. Nge oyembaka bien ngeke yimbelaka mbote na kutia yo mama ndongo ke salenge mama motei ki mama zanga na bible eloko ezangi na biblia or que mesu mako mekunzini zoka misu na yo eluli ye keba frère keba ndeko attention sala keba les femmes basi ce ne sont pas nos ennemis bazali banguna na biso te mais faites attention mais kasi sala keba keba l'argent misolo diambo diabua likambo soke kwei première chose l'argent eloko liboso mbongo première chose eloko liboso mbongo mbongo abapangisha bandeko na ngai bakuluka mbongo sala bino te bozali kosala mbongo na bino ono il est en train de critiquer ya zotonga c'est quoi ça fida nini yango sika karibela tuba kedi tolo basusu solo te parce qu'il y a des gens avec un langage arrogant na maloba moko lolendo. Alors, vous trouvez des cafés. Ah non, mon frère. Prêchons la parole de Dieu. Bongo kebikene na ntoto yayi. Mais les âmes. Bien, mais acceptez, mendi mandinga njambi. Baunde kuvoizo. Bangonde bakololola. Samu, bazamu. Kwete bango banetolama.
bakefuta ticket na mbongo ina bakufuta ticket na mbongo bazali ko pesa bima nkaka yake bwana kwandi samo batu basi ari kuchoni biloko mususu po batu bazala sona soni te na mankaka choni maka mususu mbeleza na ngo soni sinike bwana ka choni mbeleza ka soni penza me kasi papa si tu baba bibe na kubwale bedio leo baba bimele na mboko wa moneno ni langage kambu choni oyo bazangi malobazana malobezanga soni c'est grave ndeko somo c'est grave somo. Alors tu vas voir une occasion. Quand tu pèses biso nzela. Tu sais qu'il faut tu basakana na biso. Ale bato ne pose ces questions. Ba komi ko tuna mituna. Sikoyo. ngeke ne kuluta nge. Ngeke ne kuma pidia ozoleka na yo. Ngeke ne kuluta nge. Ozoleka na yo. Bo sikoyo. Mena bubu ya. Net led mo kana kuluta. Ndenge nazoleka boy. Mo kana kuluta mundu. Nazoleka na ngai. Mutu bisaka mutu ve. Na lobisi na moto te. Kuwa yaka kuna crime. Yo ka kuna babeleli. Sikoyo muna bubu ya badimi na biso yes ba buke 10 na beto na ba ofrande na makaba beto yoko pesa go wapi awapi tike pesi lawe ba église ba mabundu zo funga masute yake kuzibuka dia kave pourquoi plina ona nini bongo parce que ba kuwaka so yango ba yoka ki maloba wana diable ka ba ya sate na bongoli makambo soyons sages tozala na bwanya nous tous bisonioso na betu misambidi na biso ba to sambela ka bandimi ke sambela ka nandi fe na o bondela ka na ete tout le monde bisonioso betu kana besoin ya mbongo toza na posa mbongo c'est vrai eza solo mutu mesanga besoin mbongo ngandi na na posa mbongo te nani mezanga ya nani ngwazangi posa mbongo mwana ya fiori eza la mwana moke mwante kola mwana fiori mwakoko na ngaya moke wana te nyazoya yani mekuza vana aye wana ametuba pepe je vais acheter les beignets koko na lingine somba mikate mbongo kanto azoluka mbongo tala betu kangama na mbongo ve to kangama na mbongo te kabiela mi batu vana kuna njambi mimi nzamba peseke biso yame voulu soit tete veloso nalo bikisa mite nyoso mais betu betrene ki salo yi faisons attention présentons Jésus totalisa Yesu mutu buka metambola Yesu le reste ono setikali njambi ke kokisa una ya nzamba ko kokisa ngwe pa ina yi mutu buka metambola Yesu mutu ndimeli Yesu zebiti je dois payer ma dîme ngai singa ina futa moko na zomi na ngai moko na zomi na ngai ezali likambo na yo te 1/10 ya salaire na ngai na maboko na ngai moko na zomi na misolo ozana yango c'est pour Dieu ezali ya nzambe nzambe ka pesa nge nzambe soka pesi yo 100,000 francs ukembe alobi na yo 10,000 ete 10,000 yake ya mungu ezali ya ngai vutula ya una injo zongi sango na ndako na nzambe 90,000 sadela 90,000 salela na yo kuna ndeko longola mabonzo na yo kuna ndeko longola bilei na yo kuna ndeko salela ba mongo na yo kuna ndeko tonga bandako na yo kasi 10,000 yake ya mungu ezali ya ngai combien de voleurs nous avons boni tuzali na ba miyibi ngame ka pesa 9,000 siko pesa 9,000 tu as volé 1,000 francs ya nzambe yibi 1,000 francs ngani ya nzambe moto yiba yimuta bongo yiba no ya moto kesiko yiba ya nzambe te yango toteya na mangomba et quand nous prêchons comme ça toteya bongo batios tumekuwa batinoso bayoki ebe mutino sende tula en pratique ne ekuwa atia na misalama ya yoki ce n'est pas que de force pesa ezali tete na makasi yako pesa 10,000 keba ngana 10,000 na keba na 10,000 wana si tu mets pas passer koleka biso ba pasteur yake rare na kumona un pasteur ki futa dimi ezali passe po mona pasteur afuta moko na zomi beti ko tambola kaka biso to yamba kaka ba moko na zomi tula munjungu to tiena nzungu me betu veka kasi biso moko samu mufuta dimi ko tena futa moko na zomi très rare ezali passe très rare mpasi koleka nzambe katura ka mutu ve nzambe longolaki moto te alobaki bino nyonso Abraham kanga ni kuandika na gaya kanga kendeki na bitumba bitenye nandi zwaka ete bomengo zwaki Abraham le pasteur de l'âge tete le copasteur il a payé la dîme ye afuta ki moko na zomi pourquoi ngele futa yo nini yo ko futa moko na zomi te kaka yo benga ka bandimi ba ko tikela ka yo mbo ngekwandi yo te mwana yida ya roi mwana mokonzi yandi kozeka baka poste aya kozwa esika mosala unandi kwenda esika kendeki na boumbu
bandeko nantoto ya na mokili oyo je vous dis ceci nazali koloba na bino boye nous sommes des pèlerins tozali baleki nzela ba voyageurs tozali bato na mobembo nantoto ya na mokili awa yazona tuba elingi koloba wala betu kwa ndife ezali mboko na biso te nous allons tozali kokende tika Yesu Kristo esika Yesu azali quand on est pèlerin tango tozali baleki nzela tozali na mboka bato mbwala yanga ezali mboka ngani eh ben sikao bayine kuvwa bwana ba kolombo wa mutindo bakezamina ndenge nini bakoyebe ke bayayi ete ba oyo bakebana njala bazali bana na nzambe ba usamba bango kosamba biso pe kosamba kana kolelalela ba bet pe kolela biso pe kolelalela ba ukuyiba bango koyiba bet pe kuyiba biso pe koyiba ba ukufinga bango kofinga bet pe kufinga biso pe kofinga ba ukunwana bango kobunda biso pe zali kobunda ba ukindumba bango kindumba bet pe kindumba biso pe kindumba mes frères bandeko na ngai nous devons être différents esingeli tozala kokesana nous devons être différents esingeli tozala kokesana caractère na ngai ya mbote ezaleli na malamu yake pesa respect na batu nekana kutana ekopesa batu no baza bamemya yo bake respecter bakomemya yo babetu ba celui-ci bakomonete oyo est différent des autres keseni na bamosusu comprenez frère bososoli bandeko bubu yai lelo oyo vraiment mu vandeka landa radio yesolo ezali kolanda radio e babima ya vrai kene kobima ite makambo solo ezali kobima bana yai kene konata ba moto bano bazali komema bamoto vraiment bakena besi mose kusekela bazali penza kosala somo mbongo parce que il faut banata bato église pour singa bamema bato na sambo bana classe bamema bana kelasi donc vraiment même ba chauffeur et kentana ba taxi bazali kosala ba taxi en tout cas moi besi me mbongo na bango ekwei faut elle est avec faut elle était bakena kosala ba programme samana ko éviter le pire na bazali kosala mabongisi po ete mabe makase kote la biso tina bomo na biso ba ukene kusamba kana bazali ko lela ba ukene kudila bazali ko lela betu diaka biso pe lisusu c'est grave somo mais lukula bana njame kona bayijo bana nzambe bakomina bandako bambala makoko kana kuchi bambala makoko ezali ko yali susu te basaka saka na kuchi bapondo ezali ko yali susu te madioko makati ba manioko ezali ko yali susu te bambala sukari kana bambala sukari ezali ko yali susu te mbongo kana kuchi misolo ezali yali susu te badima kana bamoko na nzambe ezali ko yali susu te ba ukudila bana moto ko lela biso pe bapaseli ko lela nani mwana ya roi mwana mokonzi azali nani dans ce pays étranger kati na mboka mopayo tozali ce monde c'est un pays étranger pour les enfants de Dieu mokilo tozali ezali mboka mopayo pona bana nzambe nani mwana ya nzambe sika mwana nzambe azali nani prêchons la parole de Dieu liloba na nzambe nge mwana nzambe yo mwana nzambe tala tambudila Yesu ndimela Yesu Seigneur tubaka kolo lobaki na banyonso bandimelaki ngai nakotikala kobosa na ta moko te atako makambo ye bitumbe ye ngai nakobatela bana na ngai bokono ye ngai nakobatela bana na ngai babolozi bamakambo ndenge na ndenge bampele ye ngai nakobatela bana na ngai ngeke mwana ya Yesu yo ozali mwana Yesu Kristo ngeke sous la protection divine ozali na seko batela mayambo nzambe betume mona ya na Bible comment Dieu a protégé ses enfants ndenge nzambe asili ko batela bana na ye pendant ba moment difficile na batango ya pasi et surtout qu'il nous a dit dans les derniers jours il y aura des temps difficiles bapangi nous sommes dans les derniers jours tambidila ku Yesu Kristo ndimela Yesu Kristo kasi tambidila Yesu Kristo ndimela Yesu Kristo titi di bakuti protection soko lingo zala na sia ko batela ma kwenda na oncle nange to ko kene pa noko na yo to na tata nge to pa tata na yo to na mutu mosi un homme là renommé moto moko boya yebani protection yandike sada ko batela oya ko sala yo c'est vrai yina ba mambo ngene ko mona wana makambo azali ko mona il peut te protéger ko batela yo mais un jour kasi mokolo ezali akolemba na ye mais Yesu Kristo kasi Yesu Kristo kalende kuvongela ko lemba yo yani lenda fatigue ngeve ko lemba yo kadi ambuko pamba te batu ya masumu tozali batu na masumu c'est vrai ya solo nous reconnaissons tous tozali koyeba biso nyonso na bayina kelonga betu batu kelonga na biso batu toteya na bayina ke kuwaka na ba obazali koyoka
tous, biso nyonso, sans exception, bato ya masumu. Mais il y a des sauvés par grâce. Ah, celui qui accepte Jésus. Sauvé par grâce. Mumenga ba Yesu Kristo. Donc, être sauvé. Tobiki sami na njila ya menga ya Yesu. Yau kaka yango kaka njila nkaka ve nzela mosusu te fabrique ve menga kobongisa makila te fabrique ve kobongisa te menga ya Yesu makila Yesu yamebika na menga ya Yesu ekikalika makila Yesu fabrique menga ya Yesu kobongisa makila na Yesu te compare yau ve kokinisa yango te kima ina lede vwanda comparable ve na iloko bakoyi kokinisa Jésus Christ revient. Yesu Kristo azali koya. Baka peuple na yango. Na kozolibota na ye. Bima yote betene kumona. Makamano azali komona wa. Bangi yawu ina nde Bible kene kutube. Bande ko yango na Biblia azali kolobe. Avant kukuiza na yandi. Liboso ko yana ye. Kala babima ke vwanda. Kala mayekolanda. Kala mambo ke vwanda. Kala makambe kozala. Kala mambo ke vwanda. Kala makambe kozala. Ba guerre. Ba tremblement de terre. Koninga na mabele. Ba épidémie. Ete babokono. Makambo ndenge ndenge. Kambo tumemona bima yina. Tango tuzali komona biloko. Sachez que dans les derniers jours. Yebete na mikolo na suka. Il y aura des temps difficiles. Tobele mepai na Yesu longola mobulu makambo pamba pamba Jésus revient pour prendre son épouse moko na biso wana Dieu a envoyé un message. Accepte le message de votre temps ya tango na bino wana yokobikisama bandimaki sango na Noa bakotaki na masuwa Sodome na Gomorrhe. Message Sodome na Gomorrhe. Babimaki na ngumba. Yina zona kota. Bandeko alinga kota. Ndimela Yesu Kristo. Message ne metinda. Sangwatindi. Yani kana kubokela nge. Azali ko benga yo. Venez vers lui. Yaka ipai na ye. Bika nzambi ya disadisa. Kite nzamba ko kosuka. Anisa ko munange. Apambola yo. Na dizina Yesu Kristo. Na kombo Yesu Kristo. Amen. Amen. Betsambila. Tobondela. Nzambi. Mutu mosi velenda vulusa pangina. Mutu mokote kwa yuko bikisa moninga na ye. Ngende mvulusi. Yonde mobikisi. Mutu mosi velenda batela. Mutu mokote kwa yuko batela. Ngende mobateli. Yonde mobateli. Seigneur Jésus. Kolo Yesu. Batela peuple na nge. Batela libota na yo. Samu bakuwa ndinga nge. Pote bako yuko yino bada yo. Protection ya ke. Pote paina yuko batela mezali. Saku muna peuple ya ibakuwa. Bambola liboto ba yoki yo. Na dizina Yesu Kristo. Na kombo Yesu Kristo. Amen. Amen. 081 36 39 100. Yawina numero na Mungu. Yangwana numero na ngai. 081 36 39 100. Que le Seigneur vous bénisse très richement. Kola pambola bino mingi koleka. Amen, amen. Amen.